Lelo yo petit na yo héritier pe tokotisaka lisolo yango na mouvement. Nayebi te yo ko souhaiter ye, nalingi kaka o souhaiter ata mwa bonne chance. Bonne chance na nini? Bonne chance na nini? Ozo comprendre? Lelo basaka ba gagner ba vie na bango pe na ki porte parole. Sikoyo yo oza nani? Hein? Ozo lingo bozo na ba mbrima mobo na na, na culture tozo comprendre te. Oza nani? Ozaka mandia mpo na mona obwaka bato osenga bato bambongo. Ozaka mandia obi oza noka obese bien. Nayebi ata obetaka basket bi oza nani d'ailleurs mozo loba koma Koffi mais Koffi na mona aza na porte parole d'ailleurs au juste oza yo mpe bakangaki yo. Ndongo deja na comprendre eza signification na morondo elakisi nini bongo nayebi rondo na balingala ba balingala ba yankakini rondo elakisaka grossesse rondo sikoyo morondo sikoyo babakisi mo eza nini bon faut toyeba na signification nango hein kaka morondo morondo ni na nga deja faut tala moto azobimisa yango ese aza na manière ya motu na ye tala façon na ye ndenge aza sinjo nga na moto abongo na namona ye zoba zoba ngo hmm? ba bato neti ba bato neti bakokila mayele te oyo bato babenga bango banani mongol ozomona moto moko ya bourreau donc euh, je sais pas comme je vous parlais tout à l'heure donc yo osala danse ozotunaka so moronda so moronda ya nde moko na bamado wana so mado ozo kosala nzembo te nzembo no ebinamaka te wana eloko te o mado moronda bongo osala badanse hmm? aseke tokoconsidere bino kaka na, na, na baboketi pembe basundama trop fanatisme ale bokumisaka bango nakamwaka beske mutu na bino na boya baveugle ou bien boza basourd ozo comprendre Ozo comprendre ngai? Donc ngai nayebi ba musiciens baye boyemba. Nayebi na oyo baye boyemba te pe nayebi bango. Surtout na Wenge baza ebele. Ozo comprendre? Neti ba vieux Nyoka Longo aza danger na koyemba na zolo. Na Wenge nde baleki ebele. Ba faux chanteur baye ebele na Wenge. Mosusu omona kokanisa te soki ozoyemba terrain nde oyebi. Bongo Emelia Lias. Bemelia ba ba chanteur ba confirma papa hein Bemelia kasi omoni te ke so moto ayebi wana ba moyen bandima ah, eza te. Ebongo bisiko ba tenor héritier. Non, héritier c'est un chanteur d'accompagnement. Oza comprendre? Donc eza lokola ba guitare ndenge ezalaka solo, mi solo, accompagnement. Ye pe aza chanteur, il chante bien. Hein? Il chante bien mais na ndenge ye alingaka mikomisa wana yango te. Na otala bato ya renaissance wera babini comme na wani kata mfumbwa na pasteur pasteur abini kata mfumbwa kokamwa kokamwa donc mboka ekomi ya Sodome na Gomorre ozo comprendre pasteur akati mfumbwa sikoyo bato ya vita basepeli te na bato ya imana bake kokumisa héritier héritier depuis kazala na bafanatike nde wana. Chers amis, c'est votre émission Top de la vie. Donc, toujours vie. Euh, site na bino www.cleboa.com euh, wana nazomona déjà l'homme mémonable de la nation moto amonanaka te matika songo na kinshasa euh, fredi akimbe wana baza bato oyo tozalaka zala na bango pichu mangaya mangayo tout à l'heure là tozala no déjà napesi mbote pa petit nanga Marcel, Marcelo hein, euh, l'homme qu'il fallait na Grenoble Petit na nga mobali ya pembe Marcelo yo basi bakabela voiture ya sika hein babengaka ye Charlie da Silva à Grenoble Landry Lenge Chico Simisi toye kokutana na Celezino parce que c'est moi mikolo epa na nga mpenza nazwaki ye lisusu te yeyo ofongoli te à quoi ça sert Teddy Mola Celezino sango nini? Ouais, ça va, sango te euh, Papi Gen. Eyebi kaka. Allez, bwana résidence. Na na palais. Ah, yo moni ti. Eh, faut bozwa ngo mpe mona palais ndenge eza. Lelo omona sepesi ezwi ntango tokoti, nakuti yo mpena en mode parent, ozo contrôler ba devoir ya bana, tout et tout et tout. Félicitations. Ya ba aza résidence moko boye Kawele oyo omoni wana, baza balocataire. Baza ba, nakoloba ndeni, pas de locataire, mais bon, bavoisin, parce que oyebi bapavillon poto nde yala. Bon, nga nazalanga, naza nanga papa, naza papa, donc nazalaka trop na nalingaka trop bana. Baya bana bavoisin, mais c'est mes enfants aussi, po bana nga azalaka na bango te. Oyebi bana nga baza pa bamare na bango, mais oyo eza neti Kawele naa na bandako nazo mpa nakendaka, ocomprendre? Mais awa pene eza Kawele, eza babi Kawele, bisika Mobutu bavanda na Bobila Dawa, ozo comprendre? Donc nde nakoloba na basens mwana ndenge wana ayoyaki nde na Kawele. Voilà, donc tokotambala moko na masolo na biso. Fête de la musique Celezino elekaki ndenge nini? Parce que oanimaki kuna, obetaki ndule, elekaki ndenge nini? Fête de la musique elekaki bien. Eya fête de la musique française, hein? Eya culture ya bato ya mboka France oyo biso tos'intègre awa. Donc s'il faut exhiber quelque chose, s'il faut exhiber quelque chose mpona bosepesa, eza mpona tosepesaki nde bafrançais, bacongolais oyo baza intégré, oyo bavandaka awa. Donc bazalaki mpe du nombre, il fallait baparticiper. Donc il fallait baparticiper. En plus nga nabetaki yango na trois manières, hein? Nabetaki yango na trois manières na ngai, na trois manières, parce que eyaki fête la musique française, parce que eza jour na bango le 21 juin, bafetaka fête na bango ya musique. Et puis nabeti yango so na nabeti yango so na basens ya mpona communauté congolaise, nasangisa bango po bacomprendre quand même se nalobaka nini par rapport à mboka, parce que naza artiste engagé, hein? Eh, oyebi ke naza artiste engagé, donc je suis un artiste du peuple, ozo comprendre? Donc en gros elekaki bien? En gros elekaki nango très bien, elekaki très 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 bien, mais baoyebi kaka baantagoniste bazangaka te. Donc antagoniste, ce qui signifie bato moko un peu zoba bazangaka te, ozo comprendre? Non, adversaire te. Na combat adversaire azalaka te, ou bien oza na combat, ou bien oza na combat te. Donc na combat bakolabo nde bazalaka. Donc bato balingi peuple na bato bayina peuple, bato balingaka makila peuple etanga, donc bakolabo oyo batekaka mboka, mabele na ye, mabele na ye moko propre. Bazalaki wana? Bazalaki. Omona ere moko a ndula eyaka te na poto, ndula ezalaka te, mpo nga ata nga Celezino nakoya, nakoya te, nakose produire na bisi bafiche ya minene, nakebeta so wapi. Ndula ezalaka te. Mwe mwa bakaraoke mpona bana mai oyo bavandaka mpo basurvivre, oza comprendre? Combattant asala likambo ya raisonne yango. Donc combattant ata neti mondele, oza comprendre? Celezino, tokota na masolo na biso. Ntango olobaka ke ozalaka préfet de discipline, discipline yango opesaka banani? Et puis discipline yango ezalaka ndenge nini? Discipline apesaka masse, nga leader de l'opinion. Pesa précision. Napesaka tout le monde. Ntango naloba, est-ce naloba na préfet de discipline ya une partie, une partie te? Nalobaka non, na préfet de discipline de la musique congolaise et préfet de discipline de la communauté congolaise. Donc ce qui signifie de la musique congolaise, na kati ozo comprendre déjà, na bato batala biso bacomprendre mwa moke, à part bato bafingaka, banimero bamibimisaka te, comprendre? So bamibimisi mikolo mpena, soki ofinga na mode mpo nazo repérer mikolo oyo ofinga, parce que naoloba makambo eza intérêt général. Naloba te bato ko balobaka intérêt bapropre poche na bango, bapropre famille na bango, bofingaka bango te. Mais bato bazoloba makambo ya intérêt général, bozolinga bofingaka bango, ozo comprendre? Oyo eza likambo ya vérité, bolinga bafinga biso na banini oyo. Mais ngai yango problème te, bacontinue. Mikolo ngai nazo repérer, na repérer ata bakombo ya lokuta batiaka wana, mpo baza mibali te, baya mpe basi te, baya mpe bahumain te. Eswaka mpe nde bafingaka? Bon, eswaka te, mais epesaka nga mawa, parce que naongola, oh, mais motu oyo ngai naoloba nanga français na ndenge nakokeli. Ole babimisa ata kombo ne, abombi kombo. Ata abombi kombo, et puis boye na boye misusu nde baleka ere moko oyo nakipaka bango te, balingaka koyebana wana, mpo esi nafinga ye. Nga okokofinga nde nakipe nanga yo te, parce que je te connais pas, je te connais pas. Tokosolola makambo nini? Ozo comprendre? Nakofingana na mutu moko boye, ta mosusu nafingi ye, ta mosusu ako répondre, ça va ramener aussi quelque chose, hein, ya mwa bien. Mais mutu moko boye olobi, obi face moko inconnu, ata obimisi no fa pa koyebana mpe ya pasi mpo meka koyebana. Sikoyo tozonga na place otuna ye wana. Ngai discipline na yo, discipline. Discipline wana napesaka yango na communauté. Communauté, c'est-à-dire bato moko basalaka babuzoba na banzela, azofinga, aza congolais, azosala buzoba na nzela, soit moi ba comportement neti restaurant neti ya Manzuzi, bisika batumbaka taba, eh? Manzuzi atumba taba, asala na toilette na ye. Ozo comprendre ke po parce que so osali restaurant, faut prévoir makambo tu aprévoya toilette na ye. Soki olingi osumba, oke kosumba, mpo ngai aza moto ya vérité. So mpo olingi obeta zongo ike, zongo ike, oke beta zongo inene. Ozo comprendre? Soki olingi osumba, soki olingi kose soulager, ozo comprendre, va te soulager calmement, au calme, tu te soulages, après tu rentres dans ta place là, tu commences à manger, hein. Ezalaka ndenge wana, mais moto lisusu ozo soit soit azolia pa z, soit pas Loris la congolaise, soit pas Jean Takuzu, ozo comprendre, soit barestaurant eza mwa ebele, pa Miss Lolo, ozo comprendre, soit pa ya Dede Moniato, soit pa Mbuta Lombi azolia. Mais suba kuna ya kobima ye kosuba na balabala, ozo comprendre bisika discipline nanga eza. So namoni, en tout cas fo nadiki, fo naediki, nakodike na makofi te, mais soki aye na brutal, mpo ngai nakomaka brutal, nakomaka brutal. Nakomaka nakomaka intelligent, pa moto azozanga intelligence. Soki olinga désordre, omoni désordre. Donc ngai na moto ya œil pour œil, dent pour dent, ozo comprendre? Donc discipline nanga eutaka wana. Sikoyo neti na musique, nalingaka nde oseka, oseka bien, seka, asekaka bien, voilà. Donc Chico Simisi, yo moto oyebisaki ngai na yambelo Selezino. Selezino yeyo, Ted Tendai, le grand pétrolier, hein, capitaine junior, le fournisseur ya AKM, toujours pene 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 mpe Aselezino nde toza na ye lelo mpona tosola makambo yango, mpo balobi soki biso tolobi te awa toyambi Selezino, komona bakoya ebele, po biso tofungolaka kaka nzela. Tant topesi sujet, Selezino alobi, ale bakomi koya, boyaka kaka, parce que biso toya basuivi le guide, batolobela vie bapapi gen. Selezino, lelo oyo danse mosu binama na Kini, na poto ape koti, naokaki déjà presque bato mosusu mpe bazoyemba yango awa, moronda, danse ya moronda. Kisi njoka moto asalaki yango, oyoki yango, oyoki yango ndenge nini? Moronda, en tout cas nga mapampa mwana ngai nayoka yango te. Ngai na ngami oyokutanga na résidence na Kawele te. Ngai na Kawele mingi nayokaka bavieux d'Alliance Tesa, bavieux Uta Mai, bavieux Voloko Joker, Hermo, bato bayembaka bien quoi, bavieux apo ya kalakala, bavieux Pepe Kale, badindo yogo, bavieux King Kesere mene ale evala, Kongolo nzonso, nayokaka bango mpo mayele na bango basilisa wana te. Mayele na bango batika mpo bayaki na mayele, ifa baenseigner biso toujours, bakenda. Ozo comprendre? Sikoyo nga ningaka mingi koyoka bango. Mais mpona morondo, olobi eloko ta? Morondo yango déjà nao comprendre te, eza signification yango. Morondo elakisa nini? Mpo nga nayebi rondo na balingala, ba balingala bayankakini, rondo elakisaka grossesse, rondo. Sikoyo morondo, sikoyo babakisi mo, eza nini? Bon, faut toyeba nao signification nango. Neti badanse mwa bétise bauti obimisaka kala te, nayebi te, de la nation na nini oyo na bino na site na bino kaka. Nao félicité site na bino trop, parce que bozo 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 arranger éducation ya jeunesse. Masa wana nani? Matika Songo, namonaki ye. Masa wana Matika Songo, c'est un bon journaliste, c'est un bon journaliste. Bon, eyaka bilo mwa mike mike, fo alongola, mais aza mpenza na ligne. Namonaka azosala bainterview mo na Kini boye, bato bazoboya, babi bamoye te, bétise eleki. Ko morondo wana, sens ozotunela ngai yango, namona morondo yango sikoyo eza mpena bétise lisusu, bétise lisusu ye. Sikoyo bino bando bobando enseigner kaka babétise, bozwa enseigner kaka babétise na mboka na biso ti wapi? Eh? Bokobimisa danse moko te kwasa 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 yo olingi nini bonini palado madame palado monsieur eza betise kuluta nde naloba yango mbala ebele kuluta nde batindi nga na bona yango ozokopa te bana baosaka makebo eh? Kaka morondo morondo ni na nga deja fo tala moto azobimisa yango ese aza na manière ya motu na ye tala façon na ye ndenge aza sinjo me nga na moto abongo na namona ye zoba zoba ngo hmm? ba bato neti ba bato neti bakokila mayele te oyo bato babenga bango banani mongol ozomona moto moko ya bourreau donc euh, sais pas soki eza obésité soki eza obésité soki nini oyeba te mpo motu soki oza monene bongo na yo mpe fo ezala monene ozomona bamakambo mingi ndenge nalobaka wana eza wana bamandia bamandia si bamandia ya net kosengasenga bambongo obwaka bato ovie na ngai vie na ngai boye naleli yo bisika oza boye pesa ngai boye wana bazobazoba papa ese ngai ta nasala émission nabwaka bwaka bato mpo nasenga bato mbongo ale wana monene matama minene libumu monene makolo minene mutu monene ozo comprendre mutu monene azomibenga aza mwasi toyebi te identité na eza nini toyebi te mais nazo comprendre te ti balobaka yo ozoloba nini yo soki nani yango abotolaki yo mwasi ese ngai naza moto ya liboso babotolanga mwasi eh nga na kamwa bango nga aza intellectuel bango esilaka kaka te eh, bongo yoka ndi yoka ndi eloko basilisa te kaka yango wana hmm? eloko basilisa te kaka yango wana ngoni ngai mpo na bwana eza bakini wana basala baaventure wana bakishasa awa na zone abeti yo epuis nde baloba bayaka poto wana bakanisa te poto poto eza blague te poto eza mboka ya loi poto eza mboka ya droit ozo comprendre nakobeta oyo baotanga nabetaki yo mpo na nini awa eza te koza na basoda no mibale moko basoda moko mibale basoda yango sikoyo eh, batia yo mpo na so likambo basali yo intervention non awa eza eza justice c'est la, c'est la justice qui tranche ozo comprendre donc nga nakozwa nde kazo basala buzoba na bango oh, nakoya poto neti mutu mutu journaliste ya mokuse moko namonaki abetaka so asalaka so na congo soki nini soki bakongo mokinza soki nini donc mongi oyo osala danse oyo ozotunaka so moronda so moronda ya nde moko na bamado wana so mado ozo kosala nzembo te nzembo no ebinamaka te wana eloko te o mado moronda bongo osala badanse hmm? aseke tokoconsidere bino kaka na, na, na baboketi pembe basundama eh? Boketshu vraiment asala sundama na ye me kutu aloba aloba kutu mama ya betise te mais wana ezomona na betise totalement bamado ozolakisa bana nde basalaka amour mais non botika makambo wana bosala banzembo ya baéducation epuis yo moto osali soki moronda comme ndenge una moto ngai nayebi ete nanga na poto ozo comprendre ngai azalaka na poto bato wana banzala so ekoti ete na cerveau ah, bando osala nayebaka mpe te azalaka aza artiste bi aza nani porte parole mpo ngai namona basankara baa baporte parole bazoloba makambo na bango nazomona papi le presse moko wana azodefendre baporte parole bazobozi yo ngai nayeba mpo ngai mpe naki porte parole chanteur ya wengele paris comprendre seki biso tona opotana mpe na baroger ngando wana banani barojani banani ozo comprendre Ba serie wana biso tuna Blaise ma oyebisa yo ba Sankara ba oyebisa yo ozo comprendre lelo ba Sankara ba gagner ba vie na bango na na ki porte parole sikoyo yo oza nani eh ozo bozo na ba mbrima mobo na na, na culture to comprendre te oza nani ozaka mandia mpo na mona obwaka bato osenga bato bambongo ozalaka mandia obi oza noka obese bien nayebi ata obetaka basket bi oza nani d'ailleurs mo ozoloba koma kofi mais kofi namona aza na porte parole na ye au juste oza yango mpe bakangaki yo tika babdas epola ya pampa éducation toana éducation na mboka toana besoin éducation na mboka wana comprendre toana besoin makambo na bino epola wana pa c'est pas le moment ya makambo wana ozo comprendre bato bazolia nao bien te yo yebisela bango morondo soki moronda eh? bato bazo souffrir bato bazokufa na mboka ifale osala eh, babomi 425 personnes na charnier ya maluku ce n'est pas bon ce n'est pas bon babiloko ya ndenge wana bosala ata neti zao te zao na brazzaville eh? Babengana ba ndeko no na Brazzaville yo lokola moronda ozo o prefere osala moronda osalaka ata interview moko mutu moko petit moko soki rio aveugle bo natala ye bo ana osala pana omela ye mbongo kolikola bisenga sengo osengi passeport osomba passeport omeli okosombela ba petit wana tata bakane oyo batambolaka nango wana eh? Ozalaka pe na mbongo te hein vraiment senga mbongo na ndenge ya bien biso babi akufi totindi mbongo awa zoba moko azalaka soki mamengi zo nani zo nani ayebisi bino ye moto atindi c'est moi qui a fait l'organisation C'est moi qui a fait l'organisation. Nayebi bapesa mbongo mpo amanike wana, manike mosa défunt Babia na petit na biso. Biso toa bato mpe tokosala mpe lelo nasali mpe nabike non, bana artiste batikala, nasali mpe makambo mosusu ori obase na likambo otalaka ke non, c'est le c'est un leader préfet de discipline de la communauté congolaise et de la musique congolaise. Comprendre, boyela biso morondo morondo nini, aventurier, babiloko apambapamba wana. Nayebi te kopona pourquoi nalobi yango. Bon, moi je suis un combattant, naza combattant, kosala erreur te. Moninga, naza vrai combattant. Nalobaka Kabila dégage. Yo sikoyo oloba, yo olobaka Kabila dégage, comprendre? Oyo nyonso aza contre nga aloba Kabila dégage, batala ye. Voilà, donc tozo kende, tozo continuer na Celezino. Là, je pense à petit nanga Rachidi Nzoubé, Rachidi Mokilo, Rachidi Nzoubé, Samura Mokelo, Angèle Makaya, voilà. Donc toi na Celezino. Celezino, yango bino nyonso ekomi style, hein, kaka mandefu kaka bino nyonso ekomi style. Mandefu na partir naza poili. Ah, na poili na mandefu bandaka ata père na so na mandefu bato tout pana. Monyango pa na yo na monyango pa fali na monyango pa faire kaka modèle kaka. En tout cas, désolé hein, parce que bango so bakolisi bamandefu na bango, nayebi te so balinga bakoma bajudaïsme so banini, me ngai nayebi te, me ngai ezaka mandefu ya famille, hein? So otali petit nanga Leni Bidens azalaka na mandefu. So otali petit oyo nani, Louange, ex frère na ngai, azalaka na mandefu mpona nalobisa ye su te. Po nasala nini? Nalobisa ye su te mpo na likambo moko eza makambo ya famille, ozo comprendre? Nalobisa ye su te po abongama na boto botolo. So otali petit na ngai, grand artiste, aza artiste ya perfectionnement ya bastatut na bamboka nyonso. Petit na ngai Sapin aza artiste peintre, ozo comprendre? Donc omoni mandefu. So otali bapetit na ngai mona boyi na ngai koloba kombo, aza procureur na kini kuna, omoni mandefu. So otali petit na ngai Trice ana mandefu. Yo olandino mutu te? Nga alandaka bato te, c'est pas de mon habitude. Nga aza complexe te. Yo mo nga naka complexe, nga naka complexe te. Moi, j'ai pas peur des gens, c'est les gens qui ont peur de moi. Tu comprends ce que je veux dire par là? Moi, j'ai pas peur des gens, je suis pas complexé. Donc naza pas envieur te, naenviaka bato te. Papi Gen Rose aso na nini na yo, nga na envieur te. Naza mpe na motema mpe naolinga Papi Gen aa nango, nga mpe nasala effort nakóma nango, nasoutenir, na kobetele maboko. Ozomona, eza te lokola bavie misu mitema mabe. Oza journaliste, mandefu apembe ezobima ebele, ozoyeba te, ozomopana okotaka bapetit bafiti ta na yo se eleki keba. Wana nani yango? Ah, c'est lui qui se sent piqué, connaît l'affaire. Nga alobaka kombo ya bato te, me mokolo nde ya kogafe ali nabimisi na mpwasa. Voilà, donc c'est Celezino. Florette Luwawa, on est Celezino, Luwawa Florette. Oyo atedi, oyo atedi mola. À quoi ça sert? Dada Mouchette, hein, voilà, donc Pastor Paul, Mutuna Oyeyo, Coach Mundabi, hein, mon alemba. Celezino yeyo. Celezino, tozo kende malé malé mpona tosisa masolo na biso. Lelo yo, petit na yo héritier pe, tokotisaka lisolo yango na mouvement. Nayebi te yo kosouhaite ye, nalingi kosouhaite ata mwa bonne chance. Bonne chance na nini? Bonne chance na nini? Est ce que héritier abandi musique lelo? Hein? Héritier abandi musique lelo te. Si basouhaite ba bonne chance banda kala, Bonne chance sikoyo na nini? Mponi bino biso bacongolais tolingi kokomisa makambo grave, ata likambo ya nango danger te, bino bokomisa yango kaka grave. Eya nango grave te. Asalaka musique, nayebi ete kayembaka, Aza chanteur, c'est pas extra, aza na extraordinaire te. Aza chanteur, banoyemba na Wera. Lelo ayini Wera, est ce ye Wera mpe ayini ye, Bonne chance anini tokopesa ye? Azoyembaka, bazoyembaka wana bota oyemba makambo wana siko. Moi, pour moi, y a pas d'importance. Pour moi, c'est pas les baclé moko, basujet moko clé ya mboka na biso, c'est pas ça. Moi, je suis un artiste engagé, il faut me demander. Combattant. Naza combattant résistant, ozomona, combattant résistant, artiste engagé. Je chante bien, je chante plus que je chante même plus que les chanteurs collabo. Na chantaka danger. Donc nga faut comparer nga ere moko ozotanga, otala nga, otala ba Youssou, ba Alpha Blondy. Voilà, tangelanga 5 musiciens congolais oyo mpo na yo bayebi oyemba te, oyo minene. Oyo bayebi oyemba te? Oyo loba, oloba vérité pour faire discipline. Nalobi bon, likambo oyo ya kobomba, toloba yango combien de fois? Naloba yango, toza na baparolier, toza na bato babwakaka bien. Ozalaka 5 musiciens. Mais yo te, Wazekwa bo akomaka bien, aza parolier. Bapascal mpo bakomaka bien. Nabi 5 musiciens oyo bayebi koyemba te. Yango nazoloba, yo nga na Wenge kutu koloba te. Ebele bayebi obwaka bato bien, mais koyemba nde mobulu. Koyemba mpena, koyeba, ayebi oyemba te. Yo moko ezotala moto ayebi te, mais sikoyo telema boa trop complexe, trop fanatisme. Ali bokumisaka bango na kamwaka beske mutu na bino na boya baaveugle ou bien boza basourd. Oza comprendre? Oza comprendre ngai? Donc ngai nayebi bamusicien bayebi oyemba, nayebi na oyo bayebi oyemba te mpe nayebi bango, surtout na Wenge baza ebele. Ozo comprendre? Neti bavieux Nyoka Longo, aza danger na koyemba na zolo. Nayebi mabe te, vieux Nyoka Longo aza na expérience nde ya musique mpo awumeli trop na baguitare, mais faut akotaka mpe na gamme. Ntango azoyemba, faut ayokaka mpe gamme na ye ti. Yo wumeli so ba 30 quelque, ba 66 ans, vraiment ti lelo ozokoyeba okotana na tante, ozoyeba okota na gamme te. C'est-à-dire c'est des trucs à revoir ça, hein? Donc to continue Celezino. Là je pense à napesi mbote epai ya Igor Balox na Reine Saint Kitoko, l'aigle de l'Éternel. Mbote lisusu mingi mingi epai ya Nadine Ngama, hein? Jamul Mola, donc 10 à Luanda. Faut totanga parce que biso oliaka na mosalo. Sikoyo na 5 wana, yo otangi kaka so mibale, mais Mais non, nga na bino po baza trop, baza nga na otangelo moko eboyemba danger, Redi ya Misi. Mais wana baza bagrand prêtre. Yo so mona de Redi azoyemba babêtises. Boyoka, yoka, yoka mongongo na ngai kobelela mélodie ya mama. Nandimaka ye ko. Nga nandi tala yango ti nandimaka babon chanteur, bachanteur lokola bapapa Evoloko, Lailai, Bavieux Kofi Olomide. Aya aza grand, grand arrangeur. Donc na musique, s'il vous plaît. Ah, grand chanteur te, grand arrangeur. Non, Kofi Olomide aza grand chanteur te, aza kaka chanteur. Adébrouillaka nde na chant. Banda banda ti lelo adébrouillaka na chant, ozo comprendre? Mais na Wenge nde baleki ebele, bafaux chanteur baye ebele na Wenge. Mosusu omona kokanisa te soki ozoyemba terrain nde oyebi. Bongo Emeli Alias? Bemele baya bachanteur baconfirma papa. Bemele kasi omoni teke so moto ayebi wana, moya bandima eza te. Bongo sikoyo baténor, Héritier? Non, Héritier, c'est un chanteur d'accompagnement, oza comprendre? Donc eza lokola baguitare ndenge ezalaka solo, mi solo, accompagnement. Ye mpe aza chanteur, il chante bien, hein? Il chante bien, mais na ndenge ye alingaka mikomisa wana yango te. Oza comprendre? Ndenge alingaka mikomisa yango te, parce que achantaka ndenge normal, hein? Normal, parce que moto ayebi mosala na ye, faut tondima mosala baninga. Oza comprendre? Moto ayebi mosala nde faut tondima mosala baninga. Nde baFerre Gola ayembaka bien, mais comportement moto ya mabe. Oza comprendre? Na nde akoma kolia nie wana, ça me, moi ça me plaît pas. Kolia nini? Aliaka banie, banie, bandenge basecte na bango wana, kokomaka bapédé, banini. Oza comprendre? Moi, ça me concerne pas, c'est pas ma vie, c'est sa vie, hein. Oyo oyebi yango ndenge nini? Soki yo oza na makambo wana, toyebi yango. Bon, soki sikoyo nde vieux Madilu aloba, pauvre vieux Madilu, que son âme repose en paix, ndenge aloba, soki oyoki ke ngolo oyebi soki ngando aza malade na mai, faut kondima ye, parce que bango mibale bavandaka wana. Bino mibale boza bata mai. Voilà, toprofite toloba, soki oza na fête na yo, n'hésitez pas, Celezino aza na instrument complet ya musique ya mystique wana mpenza. Je confirme parce que nauti komona yango. Donc n'hésitez pas, numéro Celezino yango wana. Benga soki oza na fête nyonso tout, donc okosepela, mariage, anniversaire, tout, benga vraiment Celezino. Nga moko na animation mpe na koyemba, nga moko nayembaka. Boyebi ke DJ, le meilleur DJ de la diaspora, c'est moi. Oza comprendre? Bana mosusu balobaloba na bango, etali bango. Ntango nga si nalobaki, naza le premier, naa le premier. So oyo oloba moto ya mibale, okomi le deuxième. So oyo oloba moto ya misato, okomi le trois. Efale boko DJ Celezino boyango abenga DJ pourquoi? Ye sikoyo faut abibwakela, abwaka ngai na abwaka ngai na cadre ya collègue. Ozo comprendre? Asalaki honneur DJ Celezino. Nini, ngai na DJ pamba te, naza chanteur multivoice DJ. Ngai naza lokola ba David Guetta, lokola ba DJ Arafat. Oza comprendre? Ba DJ baza ebele, ba grand DJ. Mpo ngai naleki bachanteur, naleki bachanteur na puissance, parce que je peux faire mes morceaux moi-même, je les mixe, napesa mpe pa baninga ba DJ. Ozo comprendre? Donc chanteur so asala eloko, faut aluka DJ te po esimbaka. Ozo comprendre? Donc yango wana sikoyo nabika ngai nde napesi ba DJ tout ya Paris bambote, eh? Ba DJ Stone Kasongo, po DJ wana aza mystique mpe ya Stone Kasongo, eh? Napesi mpe DJ Mas na Lyon bambote. DJ Mas. DJ Mas nayebi ye, ba DJ Miel, eh? Petit na nga wana azwa diplôme. Ozo comprendre? Ba DJ nani oyo comme nini, ba DJ wana mosusu ya mike mike ya Paris, napesi bino mbote. Pi Roger. Pi Roger, Petit Prince Multi, mokonzi na ndenge na ye. Comprendre? Aza mokonzi na nzoto na ye. Comprendre? Faut komikumisa. La charité bien ordonnée commence par alors amikumisa, aza mokonzi na ye na famille na bango. Bo ça va. Voilà, c'est tokomi na biso presque na suka. Natikeli mwa temps parce que tozwa pene émission mobimba oyo tokokutoka vite fait. Natikeli mwa temps opesa mwa bato baolanda biso, bato balingaka yo, bambote. Bon, opesa conseil esika bato baolanda yo. Mpo na ngai na profite nango opesa kaka TTC ya Tembo Nzamba, Grenoble, Nadege Mpanzu, petit na ngai Angele Makaya, napesi bino bambote. Bana na ngai Genevigen, Maurine Vigen. Non, nga bon, eza nango conseil mpe mbote mpe kaka Kevin Kamuzu na Zilatan, oyebi ye, Kevin Kamuzu na Zilatan, seul contre tous, Maître Sefa Monument, Maître Lourd CD Cédric, Maître Z, Maître Japonais, Maître Albert Ivi Yamponga, Maître nani oyo, Maître nani susu, Maître Boa, vie na nga JC Diboko, Kosi Kosi Malto, Mese Borel Manena Mbongo, seul contre tous, Aziko Force, le véritable grand prêtre. Fumwetu. Fumwetu, le vrai combattant, Odombo, Colonel Odombo, Papi Volcan Machuda, Zoro Mabiala, Zoro Mabiala oyo ya journaliste te, Zoro, Zoro oyo ya combattant, Babe Masombo, Commandant Mokreke C, Général Ngando, Wana bato basala tu mpo mboka na biso lobi to wana ozwa badroit de terre, badroit d'auteur na biso. Tozobunda mpo na mboka. Bacombattant tout ya Afrique du Sud, ozo comprendre? Bishop Élysée, bino tout, Bamartin Sali. Ya boxe mino, bishop ya boxe mino. Non, aza ndenge acombattant, bomonaki na Kini, yake nde Kini te. Soki oke Kini nde tobwakisi yo. Bon, c'est ke na ozwa yo émission, na ozwa yo, oza na infraction moko. Zela, okende osisa nino, mais parce que ngai nabosana yango. Otobeta journaliste. Journaliste wa sikoyo, journaliste faut oyeba eza aya nationalité ni. So nabeti journaliste sikoyo, journaliste yango nabeti wana, yebisa ngai aza nationalité nini? Aza rwandaise, aza rwandaise. Makambo bondolanda biso ntina poto, boboma bacongolais na poison ntina poto. Aza infiltré. Yanga namonaki no so babaki to lumbe lumbe ezozwaka so moto aye conquérir bacongolais. Neti ntango tosalaka réunion na biso na manifestation ya concert, concert bapekisa JB, alinga atiaki teti oyo JB adéfiaki peuple. Jo moko aisi ayaki wana, tobetaka ye etile akoma koka, babeta ye. Sikoyo nga mpe nabeti journaliste moko wana, nga bebisa mosala na biso, bajournaliste na biso ya Congo, Nabeti ye parce que infiltré, infiltré congolaise à Brazzaville. Papa, soki oyo nabetaki wana, yo oza na mokanda ke porter plainte, porter plainte. Eza makambo na biso ya mboka na biso. Tika biso na makambo na biso, tokorange makambo ya mboka na biso. Na Braza mpe kuna mpe fotala makambo ya président Sasu kuna, bozopotana. Kende kosala bainterview kuna, yo yaka pa bacongolais. Et puis bacongolais, bajournaliste yango, bajournaliste ekutu te, chroniqueuse prostituée, aza chroniqueuse prostituée. Ake na makambo na biso, papa, makambo ya papa, papa na biso Papa Wemba asalaki 66e anniversaire na ye na église catholique. Papa bazopesa ye lekumu, mais yake na mabele polele, ta bato bajara, bato banti-valeur ya boye. Babengisi yo te, mboka na bino te. Papa aza star ya mboka na biso, ozo comprendre? Donc entre nous, singa famille ebendanaka ma ekatanaka te. Donc yo faut kende pa bamakambo barogaroga, badudu kopa, bagigi fal, bakante moyaskro, bosila mpe kuna bwaka mwa mingi te. Tiala mwana, boyokana. Tiala mwana, ngai nayebi ye te, nayokaka ye kaka. Tiala mwana, ngai neti Papi Gen nayebi yo. Nayebi Roi Soleil ya Chicha Belezi Marie mpo nayebi papa, nayebi vie na nga Boketshu premier parce que tosololaka, tomonana, bambote epesama. Ngai mama wana ya bula wana nayebi ye te. Nayebi kaka ke nayebi ye na sens ke aza bula, nayebi ye ke na sens aza ndumba. Ozoma mpo mama moko ya ndumba abetisaka partout na Congo wana, ntina kombo olobi wana te. Nga la seule chanteuse ya mboka na biso nayebi oyo base respectaka bien eza lokola ba Mege 30, bachanteur lokola ba Mege 30, ba nani, Ibembo, nani comme nini, Patience Ibembo. Oza comprendre, ba Patience Ibembo, soit disant bato wana, bamama Mbili, surtout neti bamama Mbili ya Belle, Mama Mbili ya Belle. Ozo comprendre, bapeti na bamona, omona mikolo na osepela nde azoyemba Tatiana, Tatiana Cruz. Ta peti wana azoyemba bien. Baza ebele mosusu oyo natangi bakombo te, bolimbisa ngai, mais bachanteuse bangana ya mboka na biso, mais wana mosusu mama wana ayemba nzembo nini? Mama na seri bazoputana na ngeleka ngeleka, azoyemba balobi togaze tokenda kobuka bato maboko balado eye naza balado te kpe. Mama wana aza bula, aza bula ya musique congolais. Moto azokisa, moto azokwesa culture congolaise eza ye mama wana. Ya kotia sungako na poto po lumbe lumbe ezongi awa. Bobuka na tala lumbe moninga. Naza chanteur, naza artiste neti bino. Je serai le premier okotaka na basale na bino mpenza. Donc omeki ko ah kote ezozala su bon, dommage ezozalaka mpe te. Bamusique ekozalaka mpe te libela na libela. Comprendre, musique ezalaka te, musique ezala te libela na libela. En tout cas, merci Césino na. Zela na Patrick, kokatanga boye te. So bozo rêve, oh, attaque so Kabila longwe, biso tobanda kobeta rien. Ozomona bavantile bosala na Congo o héritier alongwe na héritier. Insécurité eza na Kinshasa na boyebi yango. Insécurité eza na Kinshasa, même pas Kinshasa, voire même na Congo, mais insécurité eza ya danger. Basoda na bozotina baka etelemaka na répétition ya héritier. Quelle bassesse, quelle idée systématique! Mponi bokotia bato wana te bate bakengelaka bato na bamaluku bisika bakende bakunda wana, bafosse commune wana, bacharnier ya Maluku wana. Bokotia basoda par-ci par-là te bakengela. Yo ozotinda basoda na tala makambo ta un héritier, un héritier, un artiste comme héritier, un héritier azo répéter, basoda batondi. Mais bato mosusu omona ata mosusu match moko eza quelque part, match moko ya quartier na terrasse ya Mbanza na bachango kuna, baterrain Saint Thérèse, baterrain Masina, soda aza te. Ozomona, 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 ozomona kibassesse, ozomona kibanalité ya ozomona, hein? Un pasteur, pasteur, namoni bapasteur bazoki epesa Kabila mbote. Bapasteur wana baolangi ba oyo mosusu bana baza nayebaka mpe bakombo nango ntangi kaka kombo mpo vie na ngai mo ayebisa ngai ke ye mpe maire wana, bourreau wana alai wana. Maire wapi? Maire mo babengaka soki olangi, so olangi, so nani olangi wana, soki olangi bato na ye oyo akotya tembe bato okota na église kala mingi te. Sikoyo nde wana pasteur so nani Mukuna, yo yebi te ke yo oza moto ya Nzambe. Biso toya bana Nzambe ya pour du vrai, en vérité toya bana Nzambe wana, baza bana Satan. En vérité et pour vérité, yoyebi te ke pasteur akoki ekota makambo ya Imana te. Oyebi te ke Imana eza équipe ya football esimbaka kisi? Yo osalisi équipe Renaissance, osalisi équipe Renaissance, ozokabula mboka. Ta sikoyo yoka nti bato bazokumisa héritier baza bato ya Vita. Si toyebai baje wana tu bato ya Vita wera kenda otala bato ya Renaissance wera babini comme naoni kata mfumbwa na pasteur, pasteur abini kata mfumbwa. Kokamwa. Kokamwa. Donc mboka ekomi ya Sodome na Gomore. Ozo comprendre, pasteur akati mfumbwa. Sikoyo bato ya Vita basepeli te na bato ya Imana bake kokumisa héritier. Héritier depuis kazala na bafanatike nde wana. Bokosaka ngai te, nga bokosaka ngai, bokosaka bato baza bacomplexe nga te, bato bazanga miso. Nga aza na miso, naza na miso.